mais Carmel Odia a présenté ndeko na biso moko ya comédienne la donna mais dès to ki masolo tango a présenté ka pa mobali akabela ka so $50 na $50 akabela ka e ataka numéro na kati na sima nango la donna wana déjà na tonton gi wana da ba beta na bango c'est na c'est ninga e baraté bobenga na entre bino bo solo la mais sali bien te et sali bien te tote komona bino awa na mariage bozaki bien bozo seka bozo solo la bozo no sima botala no ba maloba o bat baloba pona bino pona kiri na bino woni zoko boko bo pesa batu raison. Oyo balingaka ba conseil s'abonner na pété s'abonner na yo Bonjour, bonsoir, na balanya sorti à Malongi officiel. Na lela bino trop ba abonné na biso dans Nzamba pamba bio ba bino so o bolanda nga vraiment bolanda na o boza ba abonné vraiment na kata Malongi officiel. Donc na lela bino trop bo tra ba commentaire bo partage ka tara biso to sala bino misala biso ba lebe na bino et ça la biso bientôt bo tra ba commentaire mbote na yemoko papa Malongi Airbus merci na ba tata Malongi nyoso merci na ba mama Malongi obi ba femme sage baso bazwara maté kitoko awa na esika ya papa Malongi do ba femme sage basi ya mayele bangwana to benga bango ba mama ya Malongi donc bo s'abonner massivement na chaîne oyo bo partager ba vidéo bo like donc to lela bino il y a trop oui n'era toujours tout cela mais par rapport à l'actualité ba makambo eza ko s'est passé et belé na pesi merci na yemoko ko information abate na pesi na souffle et belé bazali na morgue na l'équipe bango na lo côté même na e abatelanga na pesi merci na maman nga mami c'est que na pesi merci na bijou c'est que Dieu merci c'est que Angélique sans ça Patou sans ça ba gros bisous na bino oui pas bonheur c'est tout sur la par rapport à l'actualité ka ba makambo eza ko leke belé biso so to vit toujours peur na ngombangu ba bi matière tera toujours tout solo na ngoli tout solo na ngona bino et donc ça nga pasi premièrement to lobela si je to songo le leza ya kirindika na kati ya kirindika na to mona ki ba Carmel Odia to mona ba Malika to mona ba Moura to mona ba Suzette Mayamba lo ba sale kirina to bike ba tebele ba banda ko lo ba mabe par rapport ya kirina bango mais peut-être peut être mabe o ba to banda ko kanisa te posika ba basangani ba tusu ba era toujours ko bebisa bango mo ba yebi oyo ezaki bango parce que ba sala ki lokwa deuxième famille posika ba ninga ba esika bosangani na baninga koma lokola deuxième famille po baninga pe mususu to comme da ba pire okoza pe likamo bo elekelo pe ko betela pe de côté mais o beteli muninga ezaka bongo koma déjà deuxième famille de to vivre ka et problème c'est nous on Carmel Odia to ki ba makambango vraiment ndenge circuler belé to so longo pe mukie na ba abonné na biso Carmel Odia avec qui na mobile ne ba vivre ne tonton Guy ango na masoka ndeto zoyo ka par rapport à badika batapoto. Et tonton Guy a déjà mari, c'est-à-dire homme marié. Ah non, moi c'était na poto, mais ailleurs on est bakin kande zara, ba 24 ne baki de, ne ba dika ba beta betara ba tombe bodi kande zara. Côté à moi tout amboka. Et tonton Guy a vivre na Carmel Odia. Et mais Carmel Odia a présenté ndeko na biso moko ya comédienne la donna mais dès to ki masolo tango a présenté ka pa mobali akabela ka so $50 na $50 akabela ka e ataka numéro na kati na sima nango la donna wana déjà na tonton Guy wana da ba beta na bango c'est na c'est ninga e baraté kande balobara camarade ya kitie quoi ba beta na bango déjà c'est na c'est si balingala ndiko mwasa na bo mona zwa pe tatou na lipeka tia tonton Guy wana na lipeka bosani kutu ke tonton Guy na za homme marié ya zwa tatou atana lipeka ya kombo ya papa Guido mobala batu ya za kombo na ye akomango na lipeka na ye bakoma vivre bon Carmel Odia il paraît qu'il a commencé au pénal de tonton Guy yango ton ya koti mo bes lié kuna lolango
lokita na mobala bato lolango lokita na mobala bato après Carmel a koyeba donc vraiment et puis si benda vraiment et ça li bien té premièrement on lo banane pona biso no ba fille au moins na sa remarque ba mibala ba poto wana penda ba sakana ka penda na ba esprit ba jeune fille ba sakana ka penda na ba esprit ba jeune fille mais ba jeune fille ba komate poto ya lola te poto ya lola te ezaka te so mobali mo awuti poto lo nde bayaka emso auto ko nika ne ba wese na poto emso oza fimo bozaka fimo po luka mbongo fimo pa kano kitoko malgré no kenda kuna te vivre na kin malgré baloba kin passe so mo pena muto vivre na kin faut féliciter po mboko biso benga ngwe kabola bitumba Congo donc abenga ngwe kabola bitumba ya mona ebele babuta poto ya so a préparer beta c'est une semaine à pakati mais biso to vanda wa o vanda pa na kinango ba mono tentir kitoko ba mono lata mutu so ko kangote so ya akoti nécropole pasiko makanise leki ke nécropole nga benga kin e kabola bitumba le open kabola bitumba tant moi que fimo be pas vivre na kata kin o mona za déjà bien lata bien faut féliciter pour kin ya boy mais na boyango biso moto olenda nango bino bato bo parata bamba bo kenda ba poto nde nionga bino mais biso to vanda to vivre pena ne kabola bitumba pe beta biso te to pota nango petit suka elonga mutute mais l'autre moment on ba mbali bilo ba uta ba poto boya ba sakana ba fille pe ba ndeko na biso basi likambu nini au moins le mobile mo poto a uti poto ye na ye obi même so ba ninga zibino ekiri bino dizo obi mana o likono ngo pa kababi o kababi no lora malonga te ka parfum o grimace bino na solo pe bi mapa na ye o grimace bino na solo zo bi mapa na ye do ba bibala poto don to lo ba ti to ebite so to sala ni na bino pe ba fi bo vi yo lo no bo panikela bango po biso pa to ba bibala biso pe ba kano ba sala ba luka pe mbongo o ba kabela pe ba si ba leta basi mais l'autre monde ba fi ekine e mususu okute mo mutu mo anika kane wese na pote mo ka komba kana ye aya pe misa mo mu kongo na melelo ba boma mama awa ba komo mela ateli o ba nkora ko mo bima akomo bima na bino ba ninga ko mo tutsa bino mutu likono ngo pa mso bala ne mutu te o bala ne mutu te de to mona Carmel Odia na tonto Giwana pour Carmel Odia mingi ya lobake alingara ne ba homme mari ya bomba ne talingara alingane bango mais akutana kina la dona wana a présenter qui et pour na la dona na ba ye ba ya présenter que mais baza ba pire parce que tu dis ba pire Carmel eza été tu dis ba camarade vraiment o ya Carmel Odia mais elo comme sous deuxième partie celle nga pas c'est ça que na ndenge comme na point Carmel Odia na Malika babebana toki ba Dieu bimi Carmel Odia ki ndenge Malika tongaye par rapport ne azaki mona baisse azaki na baisse ya tongaki po to baloba to no yebisa bito to sali ki camarade les le roi déjà deuxième famille ozomona quelque chose ozana muninga ana problème biso de to yebara si na vraiment ki camarade vraiment te to yeba tina nango te ozomona so moni ke muninga za mona baisse moko boy toi batu auto salaka déjà sa famille sunga muninga na place que obeta lisola mutu place moko boy po to ebi ekiri na bino ekiri ndika batebele balinga ngote peut-être au mona muninga pa beta lisola na ndenge moko pe ya mabete mais mutu oza ayina bango enregistré audio po sa nini ebima mabe po ekiri na bino boy bibi ke déjà batu balinga ngote ozomona batebe bebi déjà ekiri wana ekira bana mabe ekira bandumba ekiri do bakalifia ngo na ndenge na bango eza batu mso boswana na bango o bobebana na bango balinga bino te nde bosangana bongo balinga bino te ko bato na balinga bino te na kati na bino bolinga nini bakreaka ba makambo moko boye po bopanzana ozomona tout est connecté à dossier aux acquis ya grâce temu de libala grâce temu des acquis ne ba vidéo circule qui ne ba vidéo etambola kan de baba ke Carmel Odia asali mabe afaki audio na tindela ngwata mura mais azoka audio na ko tindela ngo le kechu
ozomona nde bosangana wana eza déjà famille oyo bosala mpo bolianaka peut-être mpe bolatanaka bomelaka place moko mais ntango bokobimisa mwa bamakambo moko bwa mike mike ezobima kati ya bino boyeba ke moyini azala mosika te alaka pembeni bino bomona peut-être bato moko mutu moko asekisaka bino ayaki avai na bino alei na bino bino bomone mutu malamu non zoka nde na mutu mosusu mpe aza mutu moko mabe asepelaka te nde bosangana kolifo mpe eloko mabe batieli bino bokufi ozomona mpo bato baloba deja mabe mpo na ekiri na bino baloba deja mabe omoni na makambo nyonso nde Carmel Odia alobi atongi bona voix normal toyoki mpe baodio yango te bo peut-être ye moko ntongo oloba peut-être ayokaki yango mpe mutu oyo abimisaka likambo peut-être alobi ke bombanga yango moni ke baodio nde mpe peut-être ebimi te mais Carmel Odia Malika aza déjà lokola nte obenge ndeko no aza déjà ndeko na yo omona mpo nde bosala ekiri wana bowana basekret eza ya bino boza déjà famille wana raison mais elobeli ozoloba oke lokola na tort za na maîtrise zala na maîtrise bato ebele baoluka baloba batya bakisongisongi batombola likambo parce que internet oyo ya bomanga na boma yo na kati ya internet oyo bato balingaka kosangisa bato te bato balingaka nde bopanzana mpo bazwa matière bato balobaka bamabe mpo batuko mpo oyo oloba mabe mabeno wana nde bato bazwa ngo lokola matière oyo wana ndeko no Malika aza ndeko no quel que soit problème okobanda oloba te okobokoma lokola na tort neti koto mosusu olobi ke elibala kutu ya Malika moins kutu ya grâce temu osomona siko plaka oyo bimisi omoni ke bato batomboli yango me mabe oyo bato balobi mpono bato bamoni yango te wana aza ndeko na yo koya na likambo na internet ya solution te koya na likambo na kati ya internet eza solution te internet ya monda bandoki monda ndenge na ndenge paster aza te bato so balingaka bato babomana mpo baprofite na nsima baronki na bato boyebake na kati ya internet oyo bandoki baza baenvoye mpena spécial ya diable oyo atinda bayaka toujours koluka baproblème bayaka mpo babebisa bazwaka bamaloba mosu moto akoloba maloba eza yango mabe te me ezu maloba asaleli mabe Malika na ndeko no quel que soit problème bomba pasi na ye déjà ndenge okomi opete nde okomi daya kosilika okomi déjà na point ndenge olobi daya makambo ya libala yeba ke banguna bafungoli matoyi baozela osilisa ocomprendre mpo bazwa moyen ya kozwa matière yaya boyebaka ndenge ya kogere baproblème quel que soit problème eza bobengana entre bino ebino bosolola bobengana entre bino ebino bosolola mais esali bien te to te komona bino awa na mariage bozalaki bien bozoseka bozosolola bozonga no nsima botala no bamaloba oyo bato baloba mpo na bino mpo na ekiri na bino wana ezoko boko bopesa bato raison janvier aloba mpo na ekiri na bino toyebi biso ozo bato tokipa pena bakoto kuna makasi te mais so lelo etindi toloba mpo degré bato bazwili deja likambo yango komi na internet toyebi ke Carmel Odia bobengo partout mpe bajournaliste mosala na bango bazalaka na baquestion moko boye baza kopiége yo aopesa okanda mpo yo lobaka mabe ya talama mpo epesa okakanda yo lobaka mabe ya talama oyo wana ndeko na yo boliana boyebani basekret kuta makasi oyo peut-être bato mosusu mpe baza bayebi na bango mpe te mais eza propre te kolongwa makambo na bino koya nango na kati ya réseaux sociaux botika nde kozwa solution te le canton kutu bato bakoanvoute bino mpo bobimisa basekret to te komona Malika balaki wiye esali sengo
po batebele babande ko zobino kwa ba fimo bino kwa ba bula lokwa ndengeni lokwa ndenge lokwa ndeni bazobino na ba qualification nyoso ya mabe betango de jo bali bato balola ki mo mke langage ozomona pona ngakuti na mona mutu so bali tika no mamba ba internet so bali mobali comment ko kipe no makamba foyer no makamba ndako po soki bolandaka makambo ya internet obali ndeko nanga maliko ozaka na kati na misu ezaka na kati ya internet epoto buzoba internet ya monde kisongi bato balala na butu oluka nde acréer na provoquer nini po matière ekota po balire d'abord komoke déjà mabe bosuka wana kamel odio wana za ndeko na yo luka bosolola na YouTube onde za boy babokilo na e batalaka basemeki batalaka bombali kuta koloba boma moto bongo babokilo basemeki bakalifi muninga ndeni na makambo de komo bima boy eza déjà mabe parce que bozo na ba secret po boa baninga makasi boa baninga déjà tongo bovanda bolena boyebani bakati o libanda kutuma o bozana batebele bayebite mais so boko moko majene ba point moko boye bobimisa na ba secret et amabe wana ndeko no quel que soit problème bengaye entre bino mibale bise ke na regretter tala makambo bobo elekine no kyo tonginga boy ozomona pona ngonga otongo yo na réseaux sociaux mais na voix normal ba odiongo pe to kite to kengote le quoi peut te occuper tes appels ma BPT mais ça na maîtrise wana eza ndeko na yo sona na mutu libanda mais o wana te za soni boko ma ba point moko te boye bo bando bimisa na ba secret te que o bando critiquer muninga non o bo sala wana eza déjà famille boyebi o bato baloba déjà pour nekiri na bino boyebi déjà o bato baloba wana za ndeko na yo quel que soit problème benga ye loba na ye quand même o déjà na raison mais tellement c'est kanda oui bien sûr nebi ke so muta yoki likamba bongo vérité muno sa silikaka mabe muno sa zanga contrôle mais ça ka na maîtrise ça pena na maîtrise o se contrôler ni oso bato ba olukela biso ko likolo ko bala poto o batika basi na bango kuna bae awa bo sakana ba fi ko tumba ba fi na ndenge mo désordre likolo ka na bango ya a peto kana ba jo poto elola te yana se poto yana se ni osoka likolo maramba mibali nga ba poto maramba bango pesi to baya maramba bango pesi to baya to mona jadi ba tira mtakala basambuse ke likona ngo maramba mibala batapoto esu te ba mtenda ba jara ba mibali ba tumo boye ba ba tutsi sabatu abimina o patika mino ba ranking mobo ya buzoba nyoso na kali kono mibala poto vraiment bon ba camarade il faut boye ba neni bo revivre boye ba neni ko gérer makapo réseaux sociaux awa et puis ça na mo litombate akutu ndeko lo samba batu bo pota na bo bimisa ba secret batu bazo ba matière la prière na bango pena bo pota na bo bimisa na ba secret ke malika bimisa ba secret carmel bimisi ba secret ya malika mais pour nga no pesa bino ka conseil boza déjà famille boye bandeni boko bongisa quelque soit problème ngo leki munene baloba singa famille benda na kamekata na te o bo sala wana za la deuxième famille eza déjà deuxième famille boye bande bo vivre wana ke ko tonga muninga ko loba mabe non so muninga likambo be lobo muninga za pasi bo osungiye ki camarade des yango wana ki camarade ezande yango wana ke muninga ko kate place mo bowe akuwe yo pesi makasi za ka bongo ki camarade de deuxième famille eza déjà deuxième famille o bo sala mais boye batia batu bafungoli matoi batu bafungoli misu ba luka ka bo potana do batu ba luka ka bo potana
donc atuka pena kotana bo stopper bo mi pesa kimia po to mona kute loko lobate to mona loko lobate donc bo zaka maye bo bandeni boko vivre Carmel Odiazana maîtrise tebi que pesa akanda et ça là vraiment kanda oui toi mu toi batu ton muto yoki likamba bongo tanga sono yoki likamba bongo no kata na mabeme probablement no sengo ka zana maîtrise et puis akana mais zana maîtrise et ça dali mai se sopani ba lokotate zana maîtrise bo ba ndeni bo gérer likambango ndeni bo kenango donc aka ndeni ebisi bino internet bo zora na bino solution te aiza millier mo ya bandoki millier mo ya ba fia kisi millier mo ya banganga millier mo ba tinda déjà ba envoyer ba wuta ba monde de ténèbres ka pour ba détruire ba ya ko luka ba via batu batala donc ça vraiment na maîtrise ça vraiment na maîtrise ko loba mingi te boye bandeni boko gérer likambu entre bino na bino et merci balanda biso nyonso ya malongi officiel merci na kolo so bateli ngana bino vraiment merci beaucoup na maman Aluso Samo merci beaucoup na Firjon Senga merci beaucoup na Marco Lessa merci beaucoup na batu nyonso bolanda nga boko nyonso boana ba Boa Paris, on est sur Boa Belgique, merci na bébé na moko bébé Maria Malumba Bobby, moi c'est Mbinga Bazua puis long jam. Merci na Hervaza derrière caméra Bobby, caméraman ozo salango a filmer na film yesu. Yo ti le lo akufate yene mta l'équipe Bobby sala toujours Bazua puis Hervé. Va nous na ngwende na yo. Merci na moko mon boss Bobby Herbis, papa Malongi. Mobile moral leke papa mora botosi papa mora pesa batwa conseil bien autobeni na kombo ya papa Malongi RBC merci beaucoup tukutani à la prochaine. Oyo balingaka ba conseil s'abonner na pété s'abonner na yo na